bonjour bonjour bonsoir bandeko na ngai partou boza na monde toyei na moi ya lelo mpo toya kopesa bino information lelo le 12 0ao 2019 la mort de notre artiste ya monene ya afrike donc lafrike etandeyi lafrike etandeyi bandeko lafrike etandeyi motu nyonso azolelalera ayoki esango oyo artiste na biso ya monene dj arafati dj arafati auti kozongisa molimona epai ya nzambe lelo le 12 0aoû 2019

falailbi alllelo amboka na bango akufi lelo après kosalaakid moto naye ekutanaki na, ekuta na mtuka oyo lobi na pokw ya dimanshe vl abandaki kosala kaka ndenge ezalaka baspore ya dimanshe moto azali na tem relax epuis akendaki kokutana na motuka oyo batutani Eh, azokaki makasi bamemiye na hopital me lelo na, na tong lelo, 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 lelo kaka lelo baapresmidi ba, awa akufi azongisi molimo nepa nzambe mpo mokolo pema ezalaka nzambe nzambe azwi molimo na ye don lafrike etnde afrike eza na ndeye bandeko touti koperdre artiste monene munenemuneemunene mune, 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 ya mboka na biso munene ya bamboka na biso munene ya kontina na biso mune, motu nyonso ayebi dj arafat na miziki na ye oyo ebinisa monde antier ebinisa africain nyonso esika azali e, auti kozongisa ko molimoaepa ya nzambe moolo pema azwi pema naye asalaki akside lobi bamemiye na hopital ba no lelo na apresmidi ya lelo akufi azongisi molimo epa yanzambe don ndeko nabiso a na biso ya contina na biso dj arafat aza lisusu so na bomoi te aza lisuna bomoi te auti kozongisa molimo ne par nzambe lelo lelo abebi ya apres midi bandeko na ngai esali pasi esali mpasi naza na bato ebele oyo nayebi baivrien na baivoirienne ba babengi ba ngai bazolela vrimen toute la communauté africaine toza vraiment andeye kobungisa artiste monene boye azalaki na batala ebele bainitiative ebele

Eh, nzambe azwepema na ye nzambe azwi pema na ye donc ndeko na biso artiste na biso star na biso ya monene oyo tosalelaka fiere na afriqe aza parmi bastar ya afrike oyo bayebani autikozongiamoio lndi le 12 0ao 2019 bandeko nanga sango oyo oh, wana eza sango ya mawa ekwei lokola kake na matoi ya motu nyonso ya ngai nayebi mpeya bino nyonso pe ekoi vraiment lokola, lokola kake eza fierte ya congo nde ezali ekei fierte ya kongo wana moko euti kokende touti koperdre sikoyo artiste na biso yamunene ya communauté africaine bandeko na ngai eza mpasi na mawa na kati yna liwa oyo na matanga oyo naza kaka na eloko moko nakoki koloba ezali ke toyebaka komilengela mpo ɛre eyebanaka te nten mpenza moto akokufa eyebanaka te bandeko na ngai bato ebele bakolobake oho naza nanu gene tlayango mwana mobala yo aza gene makasi boye aza gene alingaki vie azalaki na batala na ye azalaki na mbongo soki basombaka liwa mbele asombi yango me soki mikolo mpe malobi mikolo nao ekoki okokende bandeko na ngai tobanga nzambe eloko ngai nakoloba kaka tobanga nzambe bandeko mpo toyebi mokolo na tem te na minite oyo yakosuretrouver desvant nzambe ye moko akozala na motu te akozala na fane te akozala nna mbongo te akozala na miziki te akozala kaka ye ame na ye ye moko liboso ya mokeli moke na biso oyo nzambe ya likoló bandeko tens mpenza eyebanaka te koloba teke ngai nasala na no ambiance nayebi tenle na kooma soki na 40 soki50a nde na kokufa mwa mobali oyo akufi trop jeune aza na nyonso aza na tale aza na suce aza na mbongoaza na nyonso aza na nogene mais nzambe atali bongo te lare ka eokir ekoki lr oyo nzambe alobaki f akende akei yango bomonaka bayebisaka biso

mai lere nzambe alobi ere nay ekoki akei bandeko tomilengela koloba teke naza na nogene tomilengela bandeko koloba teke oyo naza na mbongo tomilengela bandeko koloba teke oyo naaaza naza na sicce parceke muto azalaki na sicxe mutu oyo mwana no mbali oyo azalaki na sicse ya makasi

motu moko ayebaka te natana minite oyo ya kokufa nzambe na ngai esali mpasi na mawa me etozongisa lokumu kaka bobele epa ya nzambe oyo alingaki ke mokolo ya lelo ezala mikolo oyo ezebeti kake na mitema ya baafrika nyonso baafrika nyonso bazolela mwana mobali oyo akufi liwa ya pwisa akufi liwa abanda ekutu kosatande nango te andimi tabanda ekosatande na yango te bandeko na ngai liwa ekobangayo toza oo li kobangaozali mbinga liw ekobanaoza na mbongo li eobangaza na li eobanaoza na bafan liwa soki ye ezwaka mot nyonso ozalaazalakoo yango bandeko nanai tolobaka kaka tomilengelaka tomilengela ntango nyonso to, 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 to evite kosala mabe ma bandeko tosala mabe ya kokanela te soki liwe ye eku, ekuta, ekuta yo ozakameme ozaka na, na, na ngambo ya nzambe parcke boyo baza bangambo ya nzambe soki otali bakendaka placi ya malamu bakendaka place bakobanda bako, koadore mpe kokumisa nzambe parceke ndeko oyo aza esuna ta ndenge yakeibo aza esuna ta ya, ya kotubela te

ata soki osiisinanakokanga bisaka na yo te soki nzambe alobi r eh, ekokiekoki eh, ata oza naolala pongi okireoo so eh, eh, onetobanga zambe eloko eh, aka oyo oh, ezali na ntina na bomoi yamotu ezali kotambola na tmbola na kobanga ko nzambe po biloko ya mokili oyo nyonso ekotikala nyonso oyo oh, ndeko na biso dj arafat azalaki nayango etikali nyonso etikali akokende yeoo nyonso etikala ya okende yo moko tózala na kati ya yesu tózala krisifie na jésus ndenge elobami na galati2:20 galati 2:20 elobi na biso jesuis krisifie avec crist esi jevi ce nest plus mwa ki vi mai ce krist kivi yamwa bandeko na ngai galate 2:20 eezali koyebisa biso ke tovivaka totiaka idéologie na biso ezalaka jesuis criscifie avec christ et si jevi ce nest plus mwa kivi ce christ kivi ya mwa eloko wana efortifiakanga mikolo nyonso tosalaka ke tovivaka biso tobunga nzambe nde abanda kosemanifeste jsus nde az tozala krisifie na si azala na kati ya bomoi na biso ekosala biso bien po oyebi ten te oyebi mokolo te oyebi ret eloko oyo eteya biso eteya mpenza bacommunauté africaine tobanga nzambe bandeko tobanga nzambe tobanga nzambe siloga bandeko na ngai ezalasiloga na ngai ya mikolo nyonso ezalaka, ezalaka galate wana d 20 parske soki jésus azali na kati na yo soki okufaki na yesu sekwe na ye ke ozomonaki lisusu ke eza yo moto ozovetese kristekivi a to ata soki eyebutumu oyo okobanga te bandeko liwa ezali boyebaki liwa ezali talaka mbinga ya mobali oyo epikoli ye mpenza epikoli ye na data lelo le12 aout uh, e, e, 2019 liw epikoli ye ekei na ye mwana mobali mbinga boye abandaki kosepelisa biso na banzembo na ye tobina tobina tobina, tobina bamiziki ya dij arafat me lelo liwa abangi ye te liw abangi mbongo na ye te liw ebangi kimbinga na ye te bandeko naloba mikolo nyonso Nini eh, ni slogan ngai ezala ezala toujours galate de vingt Je suis crucifié avec Christ et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit à moi. ça, très très important. Tout ça laka makasi que bolinguanza be ye azala. By... christe nda abanda kogire vi na biso mpo soki liwa eye mpo toyebi tante re er, te ngunga te tomilengelaka to like, ntango nyonso soki dejà ozomiloba deja na kati na yo na motema naoke no, okay, jsus chrii si, ve ci smvenepl kivi se christe kivi ya mwa dok nyonso ekoki kokomela yo okobanga liwa te mpo oyebike okokenda esika ya malamu bandeko na ngai mbongo naekopekisayo okufa te se naekopekisa yo okufa te

biso ya artiste na biso ya star na biso ya monene dij arafat akeika boye epesa biso nde konsel eteya nde biso bandeko na ngai tobanga nzambe liwa ezali la more existe bandeko liwa ezali eponaka mkolo te mwana moke te liwa existe bayi bandeko na ngai botikala malamu